tu sais bato ebele bango basalanga guerre na Barcelone longtemps nga wasala nga bango basala biso ba vrai rival nga na Barcelone et bato mosusu bakasa lokwa nga ne tozala mo tozalaki rivalité moko boye nzoka nde ya rien tokana eloko te ezaka ke ye aza na étoile ndenge mpe na étoile na ngai étoile na ye na yango epesaka tellement so tokutana na scène moko boye bato basepelaka tellement yango mingi bakoma kosala mo basala lokwa bakabola bino basala lokwa boyokana te me boyokana na bino mais en fait nde alobi ke place nazala place batongaka ye nazalaka wani nayebi yango te mpo na kipa donc kakipa kakokolelo bango ata dekiki fali ipupa donc kakipa kakosala mabe nasololaka na Barcelone nasololaka na Princesse Nicole bamotu baza baoyo ya ngai ya kati baza baoyo ya ngai ya kati polémique moko ninge ya wana makambo te oh non mpo monake bazolobana te tala kutu na feti ya Barcelone Princesse ayaki te Barcelone kutu abengaki ye te eza bongo te Barcelone abengaki camarade na ye mais salaki ke Princesse uniforme na ye silaki te Princesse uniforme na ye silaki te yango moni epusaki te ye kutu akantiaki te menge baobliye te tolata bauniforme biso bagarso bomona efantenya ya vito respectaki Princesse mpe atali ya bino nga uniforme na nisi te biso na mina nata ndenge bo ebima mabe au moins ke nasala nini nasila uniforme na nesila siko biso bato tozali na feti tomemeli yango na bapolémike moko ya mabe na bapolémike moko ya buzoba pourquoi baza bandeko na biso tozosala mosala na balandi tout international na bao balingaka biso na bao balingaka biso te biso tozana mpona olinga bino en tout cas na baremarque na bino na bapele na bino elakisaka olingaka kovo d'or kovo mpeza ya parfumate merci beaucoup na Fegoma motema ya Joristar Fegoma esiko ozali na pesi oyo bambote ye nayebi kolela peti na mfort Fegoma kala mingi te tokutana na Turquie wana talaka vie na ngai aobenganga na Turquie wana tomonani mwa un mois moko boye mpona pema esalaka bien. Merci beaucoup. Glody Kitambala, garçon moi solaka bien, garçon moi bayebi ko solana ba Glody Kitambala. En tout cas la personne va montrer ici que vous allez Ken Mosengo papa social. L'homme à Mercedes, garçon aux États-Unis nazo tape la bango la ba Mercedes a solo ya original. Ken Mosengo na moni mani mambo na États-Unis, mani mambo la personne va montrer ici que vous allez na keina de king abia. Souvent on lui a veste kitoko boye mukasa kitoko boye et aux États-Unis pas de king habillard de luxe de king mbote na ngai na Joël Mouya ya na Paris Joël Mouya ya na peso ba mbote en tout cas boza ebele na ba balinganga te bino tuna pesi mbote émission na biso ya lelo sujet na biso ya lelo quand na isara bino oyo émission pour vous d'or na ba vérité et ça sujet na ngai lelo eza polémique moko oyo ba comédien bazolinga baluka oyo ba fan bazolinga baluka entre Barcelone na Princesse baza ba camarade oyo biso tout oyebi babanda na Top Vision lelo nzamba sali Barcelone asali site na ye moko au moins que pe ndenge ezo évoluer mais bazaka bien na relation na camarade na ye Princesse. Mais moi ba polémique moko moké komi kokota wana ba polémique moko ya moké ya mabe komi kokota wana entre Barcelone na Princesse. Yango etaki ngai moko Kovo d'or molobeli yango nayebi ke bolinganga mingi na ba vérité na bimisela bino po nayebi ke na ba vérité na ngande esalaka ke boyeba makambo sans vérité nga lobaka na nga na fingaka te me na tiaka na nga mpe polémique te me na lobaka vérité likambo eza na nzela ebele mpe babengaki nga batunaki nga ke so boza na problème na Barcelone nga problème na Barcelone te mpona
vie Barcelone. En tout cas, les caméramans ont ça kitoko l'acceptation moi les mamoko. Oh bobande ko solo là na Barcelone, ils ont remarqué après ça qui à partir à Mbetu. Ndebo ça qui na Mbetu parce que loko wana oui. Par rapport à ngenga bande ko ba ke princesse ndeko na place batonga kangai ko zala wana te. Parce que vie bata poto yo ebika ne balanda après c'est lo mo italamaki anniversaire no pena en tout cas italamaki ba benga ki pe ah mais Barcelone ba bongo pour nini c'est quelque chose dans la carte quelque boena boe. Ndena isaki bango ke non princesse ibino moko boyo ka princesse alobara moi ça pas lobara na bien alobara bien princesse ye tozana ye question wana to ebité alobaki yango popo alobaki na bit nenga lobelaki yango ezaki koloba ke place batonga ka ye yo zalaki wana en plus pe ndenge bimaki batu ba commentaire sur tali bien batu ba mitunela ki place wana on est en direct là. Oh yeah, hello everybody. I'm very glad. Et maman a le bini. I'm very happy. On a journal Lélo. C'est l'anniversaire de ma maman. Je joue ma jumelle là. Donc il passe à l'anniversaire de Lélo. On dit non, non, on ne sait jamais. On ne sait jamais. Parce que c'est ça, comme on n'a pas c'est le ça dans le donc on a là qui n'a pas programme. Non, pas programme là-bas donc. La privilégiée au moins la maman là, tout c'est là, tout il y a donc tout ça à Lobby. Bon alors, elle est maintenant en face de toi. Est-ce que vous avez un conseil mon spécial européen par rapport à sa manière de vivre, par rapport à sa manière de jouer, toutefois par rapport à vie, bref. Bon en fait, sur la coquille, mais pas princesse du trône, regarde-moi. En face. Princesse. Yes. Tu sais très bien que je t'aime beaucoup. Moi aussi, je t'aime. Tu joues très bien. Donc, époque, tu as évolué très bien. Malgré tout le monde, tu es police en cause, mais quand même, tu as évolué très bien. Alors, ce que je peux te dire, princesse Illustar, quoi, si tu as la place, tu as place ba otonga nga sozane yo ne faut défendre ngai donc so moni place ba otonga kombo na ngai il faut le rwata wana quoi assister à rater prochainement so moni ba otonga ngai donc il faut dégager parce que yo anga j'ai eu place de wuta quoi na yeb sa ba avant bazala biso to zalaka comprendre donc il aura reçu moi là. Voilà les messages indirect. Ouais, indirectement. Donc voilà. Indirectement. Comment anglophone? Merci beaucoup Binomo Bolandi ba image wana princesse Litron Holandi image wana yo moko ndenge alobaki na yo na ebité bozala ba ranking moko na kati po ezaki jour ya mbotama na yo ezaki jour akoya po ezaki question batuna ki ye aloba nini ya malamu mais par rapport ndenge bimisa ki yango et dérangeant ki yote. Non, tu sais, na zwa qui peut-être étant au talent, na 8 ans au talent aussi koyo. N'andebe na zwa qui étant au talent R émission Kotaki. Tellement le jour anniversaire, j'étais un peu licolo et puis R loba, tu sais la rocha à ma carte parce que na raisonné ma musu sur la minute à moni. Mais je sais pas, n'éviter ceux qui peut-être à comment je peux commenter, ba lobby belé, babi non, c'est ba na ba problème pour aloba ki yango carrément princesse place batonga kanga yo telemaka wana mais ndenge ozovanda ka ozoyoka ka bango en tout cas nazotaka bino tout ndenge moko ça veut dire que ezaki bovanda ki place batonga ki ye non eza par rapport à lobeli na ndenga lobaki je sais pas so bato peut-être bato yo na loba les on dit ba moto msusu rozala msusu bato bakotanga lisolo mona tournage et puis na tournage en princesse azalaki et puis lisolo memami qui a été au monico tout princesse azalaki tu sais bato belé banga basalanga guerre na Barcelone longtemps nga wasanga ton banga basala biso ba vrai rival nga na Barcelone et bato msusu bakasala roi nga neto zama ba to dans la rivalité mo boy nzora ndé y a rien toi na loro tezaka que toi il y a une étoile, il y a une étoile, il y a une épaisseur tellement, surtout quand on a scène moi, il y a une tellement, il y a un minimum comme ça là moi, ça le roi bakabolabino, ça le roi boyo kanate, mais boyo kananabino. Mais en fait, il y a lobby qui est une place dans la place bâton à rayer dans la cale, ouais, il est bien ôté. Pour na kipa donc kipa kako le lobby on a des qui il fallait pour pas. Donc kipa kako on a ça là. La sola qui na princesse du trône, moi soit sola. Princesse du trône na ebisa ki okinga na za Rémi Kovodor na kolobela yango pe na koyebisa ba fan na ba o bazoni nga basala bongo ba o bazoni nga bata ba polémique bakata biso ba oyo tozo sala be biso ba internet
tokomoko na polémique yo moko ya mabe po to ka best na ba vie ya ba biloko na biso boye na boye wana eza mabe. Wana eza mabe princesse na Barcelone baza ba camarade ba banda lelo te. To tika bilobela to tika ke na yoka ki boye na sala ki boye. Princesse soki aza na satisfaction pour na musala na ye ezate ke satisfaction na ye po baza na ba polémique na Barcelone yango moni ba pesi satisfaction non. Eza bongo te to tika biyoka yoka to tika ke oya loba ki boye oya sala ki boye te mabe na loba na biso moko ba comédien to linganité yango wana so ndenge to lingana te bato libanda ba linga biso ndenge ponga na télévision ko ngana ke na tengi leketu na ke na tengi na tongi ba rési ozomona te ke yango tuzo boma musala yango musala na biso ezokufa po bolingo ezate bo moko ezate so bo moko ezalaki so na yebike te Guy Fleury aza camarade nanga so na kei na tongi e pa Laurent na moni mabende ya bwana to za kana vérité so oyo kuninga na likambo oyo koche moningo lo biko et non mais comme ko sala mabe na sola na Barcelone na sola na Princesse Nicole bango to baza ba oya nga ya kati baza ba oya nga ya kati polémique moko ninge ya wana makambo ke oh non pour mon ke bazolo banate tala coup na fête à Barcelone princesse a quitté Barcelone coup ta benga qui était eza bongo te Barcelone a benga qui camarade na ye mais ça qui princesse uniforme na ici la quitté princesse uniforme na ici la quitté ya mo moni pour ça qui ye coup ta kancha qui tellement ba bongo te to la ta ba uniforme biso ba garçon bo moni tantenir vite au respecter qui princesse patali abino na uniforme na ici te so na na tandenge bo e bi mama be au moins que na sa nini na zila uniforme na ici là parce que biso ba tout ozaki na fête to memeli yango na ba polémique moko ya mabe na ba polémique moko ya buzo ba pourquoi baza ba ndeko na biso to sa musala na ba est-ce que il faut karaké Barcelone princesse akora ya ki fête wana te to memela yango na ndenge ya mabe to memela yango na ndenge ya ba polémique est-ce que na anniversaire ya Barcelone ya princesse ndenge Barcelone na yaki ndenge Barcelone na lobaki wana ke princesse kozala raté sika bato batonga kangai est-ce que yango wana il faut to memela ngo na barankine moko ya buzoba hein po barankine buzoba esa biso lo moté e futa biso lo moko te mabe ko ke to zo sa na mabe ko ya mabe to sa bo moté to za ke oyoki sango moko boye oyoki loko moko boye soko sola na Barcelone Barça tana oyoki loko boye so sola na princesse ta yoki loko boye mais tant yo memele on a ndinga polémique on le veut au tati songi po kabola bango bako kabwana te po baza ba camarade bako kabwana te po yo kulo lobaki boye yango moni lo na lobaki na ba émission na ngala komosala soko lobi mabe na surtout ming na zonga na bino ba journaliste tant na tient général na tina ngamoko to sala musala na sembo to sala musala na biso bien un fait goma monter majorité star hein fait goma monter majorité star to sala musala na biso na seko Lodi kitambala ndenga pandi na ye wana ako to so yana lodi kitambala kitoka ko loda bi kebi na otinde loko de ya mutuya est-ce que ça qui ngai fana kenela ba kete loda so la kana ya tindeli ete point ni to tika ko kala guerre princesse satisfaction na ye za pona musala na ye ke par rapport et ça peut être peut-être dans la vie privée à princesse et a ba pese satisfaction pona nini musala ki nini wana te Barcelone soka bali les gens tam na ye koki a mérité yango pona eka mutanga ba wumeli pe mwana sala yana kati ya kitoko azawana soka bali c'est normal honorer moi si na ye est-ce que ça est beaucoup plus procès dans la polémique et c'est donc on a télé ma photo bana koloba loba ba to bana mutanga songi eza mabe makasi eza mabe to sana bomoko to sana bolingo oyoki mabe ya muninga oyotuni muninga non na pe mabe boy eza boy ok les gens ont bon monté nani na sala boy mais ya memela ki on a ndinga boy exacte que on banda ka boy oyebite bakasi princesse na Barcelone na ba beba ngiti ba beba kaso mo ndinga ki fête na yete ko bazala ba rando sko pona ni intérêt na yuza nini entre ba mi ba so ba beba ni intérêt na yuza ni totika bilobela totika yango exacte to côté tellement que ngala za wana molobeli bon émission ko vodo na sakana te pona fonder likambo la sakana te pona sa elo mo be na pesa elengi po bato balanda ngapo ba bone ba matate international TV to sala musala biso ya kitoko to sala musala biso bien ya omoni ba bone na so bazo mata ya omoni so pe to kwa kilo wana biso so ba vie to sala musala ndenge sengeli
naoleka te mpona lakisa boye mpona sala boye te nazoleka mpona mosala na ngai eza kitoko nazoleka mpona nabakisa implice na mosala na ngai tozala bolingo wana tozala bolingo wana tozinga te te oyo alobaki boye oye opesa information ya mabe oyo alobaki boye te po Barcelone na princesse baokabwana te mpo baya bacamarade baza bacamarade princesse so alingili bana Barcelone te mpo aza camarade na ye tant camarade apesi uniforme pourtant princesse donc bapesaki uniforme azalaki na uniforme na ye amoni uniforme na ye esili te mpo ngambu na soleil kuna ya princesse ngabi abebe mona na ete ndenge nini abina nga noremi ya uniforme na nga esilaki te yango wana naboyaki koya nde tembe balobaki biso tozala uniforme bino bagarso ya cravate po esala harmonie bien na mona so alati na bandako oyo esala mabe soki ayeki na bandako ka bino bato botieki songisongi ka bino wana nde bongai boleka bolobaki omoi te ka sabote feta camarade na ye alati elamba ndako abengi camarade na ye basoli na camarade na ye eloko ya mabe eza te siko polémique oyo bino bozolinga botya entre bango mibale boyaka na besoin babese boyaka na besoin ke non toluka eloko moko boye tocréer au Barcelone émission aleka te mpo aloba bêtise princesse émission aleka te mpo aloba bêtise ya ditrone nasepelaki mpena ntango lobaki remi nde naza boye na bato osala bémission ntina janvier entoki esalaki nga bien mpo bato oyo bazalaka bilobela bato oyo balingaka kokotala bavie privé ya bato bato oyo bazala mpe na eloko te bazozongaka nsima mpona kisongisongi ozosala mosalaki journaliste yango elamba ya kitoko te sapato ya kitoko te mais oyebi kaka kotia polémique na makambo ya bato bongo eza mabe tozala bomoko tozala bomoko ntango toza bomoko mosala mpe ekende bien eza te ke totelema wana mpona kisongisongi tozala wana mpo tokabola ekiri oyo ndenge bazalaki boye nde bazali na harmonie na bango eza mabe tozala bomoko princesse na nani baza bacamarade princesse na Barcelone baza bacamarade babandi lelo te babandi na batop vision lelo mpe boye esalami ke tomonaka na bafeti nde tokendaka bazalaka bango mibale tomonaki bino bato bolobi ke na anniversaire ya libala ya Barcelone princesse ayaki te kaka bino bato wana bolobaki ke princesse ndeni ke na anniversaire na tomoni babilongi mosusu te tomoni kaka Barcelone bino kaka bolobaki soki bozotambolaka na bavie ya kisongisongi na bavie ya boye na boye eza mabe mutu nazosetrese na ye oyebi kolia na kopartage émission olie mpe koya epa na bino princesse litrone nabengaka ye litrone mpo talaka princesse litrone tant tosololi na ye mpena bien nabengi leki fete eleki dimanche laki natie bafoto na statue nanga bebe fete eleki nde kano boye uniforme nanga esilaki te nga bebe oye te ndenge nini omonake moto azali na posa koya fete amemaki yango nini na polémique amemaki yango nini na mabe siko biso oyo mabe eza na biso kisonisongi yango moniki tozozongaka nsima site na yo ekozala emati me ekiti mpona kisonisongi po ozoli kokabola bato po ozoli kotia polémique po ozoli kotia guerre moko po ozoli kotia buzoba moko boye intérêt no eza nini soki bango mibale bakoboni obénéficie na soki bango mibale bakomi boye na bo ozwi nini ozala na bolingo toyeba nini tosalaka eza te wana ke tovandi obandi koloba mabe moko boye obandi kocokola motu moko boye obandi kolobaloba boye eza na ntina moko te motu ifo komi respecte yo moko motu komi pesa valeur yo moko neti nga Remi Kovodor nasepelaka milie nyonso mpe akendaka nazalaka na barespect na nga mpo bato bayebi ya Remi Kovodor c'est normal naza wana te fina tiaka bapolémike ya mabe naza wana te mpona tiaka émission na nga nasekisa foto ya baoyo boye po esala mpona ebotelanga eloko non Barcelone aza ndeko na biso princesse aza ndeko na biso toluka te tokotisa bango mibale na barando toluka yango te terrain na biso eza nini soki bango babebani mpe bato baza kobeba nango mpe ya bango yo kaka toyebi yango mpo nga nayebi yango ke Barcelone tozalaka na ye mwasa bato ayeka mutianga mwasa bato auti kobala na ye kala mingi te botia ye na bapolémike ya bizoba botia ye na bapolémike babiloko moko ezanga ntina eza na sens te princesse Litrone ex ya bato ya motu moko etel mpo tokotanga nano nkombo te mpona bamilakisi te mobali na ye avanda yoka so polémike boyabiki bawana bazalaka bacamarade oyo me boyena mpona nini tolukaka bongo te tolukaka totia kimia tolukaka tozalaka bien na bato tolukaka soki mabe moko moni vandisa ndeko na yo soki ozwaka ta ntango opusana pembe na princesse te soki ozwaka ntango opusana pembe na Barcelone te etaki nga Remi nasololaka na bango bengatanga Remi nana besoin nasololaka na princesse ebisunga biso nabengi princesse nayebi ke Litrone na koyoka na ye na ndenge bazalaka est ce que eza wana ifo bino olekaka na moko ke bovande ti Remi Kovodor nayati na bamema na nga boye natie veste na nga rouge
Ai na bali ko sa ki so ni ko fula nga ko tombola yo ozwa nini. Okozwa nini. Bato baza ba camarade fo otika bato ndenge bazaleli. Ezati ke toza wana, to ba ke to mi benga ki. Toza ngade singa mi na mi benga ko vodo. On a ebisi na basira na nga. Asa pela ko vodo, ko vomo ezanga mbuma ko vomo ya kito. Mais naza wana te pela ko ta na ba bêtise ya bato na ke na ko lukala ka bola ka bato te. Naza wana ifona sangisa bato, toza na bomoko, toza na ba bien so toza kana ngwana. Pour les gens qui ont commis la canda, ou commis la canda et la rakito, tous a wana te pour la soni ya mabe, tous a wana te ki, ou yo ki muninga ni kambe ni na ayana. Ta kuna yo ki barsa boy, ta kuna yo ki kuna ni princesse boy. Ni kama za kindenge nino. Ah te, ezeno wana mabe te me batundika ba memeli. Ah ya oui eza kabongo. Ngata mswe princesse kabola no ka ba motsa ki soni na katuba no saba ba, o ba no saba ebiso mo ezanga na motina. On va commencer à polémique, moi, vous avez pas ce moment où ah éviter. Et pour ça, son métier qui m'a bien côté. T'as pour ça qui anniversaire ou anaté. À qui dit bala ya nanité. Ah mais mon ninga qui n'est pas anniversaire na yé. Ce que moi nous avons beaucoup besoin ni. Vous gagnez ni. Vous gagnez l'autre côté. Beaucoup gagner l'autre côté, il y a l'autre côté. Tant bon message quand la vie qui songi. Tant bon message. En tout cas, Glody qui t'emballa ya mon ninga na no bana yo. Ah, muto kama yoga kama kiwa baki Glody kitambala tiki bobwaka. Fona boye kuma kia Glody kitambala utasala kibo na lingite. Fego ma mundinga sala kana kutubo mekana bino te. Ah, fego ma mute majorista. Fego ma bo mekana bino kute so bo mekina fego ma atuganga mo bana obenga bino simo bokata yeko tubo bokana bino yete. Ezala kwa ngaso asale biso place de fego ma asamba kate. Afa apena téléphone Remi émission na besoin longwa. On a la confiance en mon ye, il faut le voir. Quand on appelle à Yokaka, bon, voilà, c'est normal qu'on fait comme Taloumi. Monté majoriste, hein? Des kings à billard de luxe, la Yoki 4 personnes, on voit qui ça va. Mais si on a va yini, va continuer à oboya yango. Pour qu'ils songi, à moi, je peux pas qu'ils songi, à mon des autres kabola rabat. Quel mon on a vu que Mikolo Zobeng a invité sur la côte diabonini, mais n'a vu que Zano a kati. Diabo na bango lobelangi lo monte po nga zana na pouvoir bango bazana bango menga na zana na pouvoir hein pouvoir na ya bien pouvoir na ya propre ça la mo polémique na mutute yango wana totika ka yoka totika ka biloba loba totika ka ba polémique esika batu moko bazali bazana bazana na ambiance na bango bazana harmonie na bango po yo lobi ponga na lobi nde yango esengi. En tout cas totalement l'élément oyo anniversaire ya princesse Remarque Barcelone a fait ce qui m'a donné et battu à vous qui est polémique totalement on a rapport toujours. Tu sais très bien que je t'aime beaucoup. Moi aussi je t'aime. Tu joues très bien. Donc époque la personne tu évolué très bien. Malgré tout le monde une police en cause, mais quand même tu évolué très bien. Ce que je peux te dire, princesse Philostar, quoi si c'est à la place bateau en place baotonga nga sozane yo il faut défendre ngai donc so moni place baotonga kombo na ngai il faut le ngwata wana quoi assister à tes prochainement so moni baotonga ngai donc il faut dégager parce que yo anga de une place to uta quoi na yebsa bango avant bazala biso to zalaka comprendre donc il aura reçu moi aïe joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Mélissa. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup na élément na boutique Olanda wana
les membres de la Sabine, on a beaucoup de monde. Ambiance n'est pas le anniversaire. La princesse du trône, les gens de Barcelone, Barcelone là qui vient, les gens de Barcelone, l'ambiance n'est pas là qui est au milieu de polémique. Dans la couture, dans la couture, et ça coûte polémique pour la terre. Totika kabioka yoka, totika rakokabola ba. Princesse na Barcelone baza ba camarade ya leloki, baza ba camarade ba bandikala. Parce que yo nyanga na kata oh ye lobby na monde na théâtre yo kuta bango, alors luko kabola ba on a problème ni. Mais au luko ki nokote ki songi na problème ni. Hein depsi mbimba papa social, hein? Depsi mbimba. O ki kote ki songi pour na ni. Hein? Attends tu Joël lui na Paris sur lui loko a aussi les gars. Tozalaka bien, tant on vandi na batu, toyeba ke loko nini tokosala eloko nini koleka boye nini kozala boye, tozala wana teke kisongi moko ezanga tina te, tozalaka kisongi na ba émission na biso tosaka ya ba polémique, anayoka ki na loba ki boye, nayoka ki na sala ki boye, wana na sala, mais ezala teke kabola batu, ko kabola batu, ozoli kotia kisongi place boye mabe. Tout ça la rende moi tout ça moi oui et les qui a tout lobby mutu lobby na ndenge na ye batu batali o ya mission talami na ndenge ya batu mais ni batu na biso on to yebi ke bazaka na bon temps na bango princesse Hilton ba benga na Ernest na camarade na e Barça moi ça RK Mutsanga hein Barcelone yo no moza beaucoup mi ka Barcelone RK Mutsanga ko déjà beaucoup mi bon moko déjà pour na eloko to mona ki wana de 2000 balles les adli pendant vous battez mais il est qui bien bah nous pendant l'accès qui est comme ça l'accès qui Alinga Ramos na Barcelone hein Alinga Kai princesse du trône hein na linga kala ba ki remi te princesse du trône kamite na ozonge na WhatsApp to tonga les sous biso to tonga kana biso ba bi musala to tonga kande de no pesi remi vraiment na sepela ba ngo ba na remi a émission parce que na boisa bien bonde ko ya mwana libota ya mwana nike Barcelone, allô, Barcelone, moni wana, tala kutu makambo sala ki ezabo eza na tina moko te. Ya na tina moko te, ba camarade, yon nani wa lukabula bango, yon nani. Ose loko te. Soko za camarade malamu. J'espère que dans cette émission oyo, tant on a partager yango oyoka. Olanda yango, tant yo mo Olanda yango ba Remi eloko na lobaki Remi ya solo ko, mais c'est une émission, c'est que ma bien a changé. Écoutez, il y a un balance moko ba bêtise na misu na ngati. Po bi ke soko lobi na misu na nga. Naza na tante ke na luka Barcelone. Naza na tante na luka Princesse. Na ibsa ba muni balé ke tana muta loba na ngabo na boye naza na tawa na te. Mais tawa ne zanga moko na répondre yo. Ya omwe na sali émission oyo po été ya yo ko tonga ka batu na misu ya remité. Po soko tongi na ozomso na nzela na ko talisa yo mabe na yo. Na ko talisa buzoba na yo. Na ko talisa ki mwana mke na ona ki bolole na yo oyo ko bandi monde ngo sika. Bandi monde ngo sika oyemba na moko na bakisongi devant bato zo lobaka yo anti bato tuana babetela ko babo anti bato tuana basepela kina yo yebi comme ba yime na motema obi comme ba itala mwana bandika lobi logo bandi déjà bo et ya mabe ozo sa musala na théâtre yaka na kimia yaka na ndenge ya bien sala musala na yo ele kana ndenge ya bien divike ya ba polémique na ba kombo ya baninga ke na ba polémique na kombo ya ba ser na yo ba bandi te yango bana ki j'espère que bolanda ka Covo d'or nini Covo d'or taka on confirmer bino makamso kande na ibisaki bino solo kim talo ba mabeya o le ketio kombo ya ba région nani o mabeya Karine Mokonzo o mabeya mutu intel nakoleka wana na film la plateau na ina BTF film bo solo bando sala bango bongo ba olapa eza kwa zoba ya mwa so nani ya so les yambo nini eloko ya mwa so la tapo partout comment les sona na mosu o azana Canada o omoteke banana finga ki akebi na makamsusu banana finga ki na kebisa ki keba so na besoin moi 18 ans azaka na bumbu kota selemba wa teba violer yete na keba j'espère que tout ça qui mamuka yokaki les ndenge moko pe yope mutoza awa tika kukabola batu ni bale bazana bango na ki relation na bango bien princesse ayaki anniversaire Barcelone ayaki anniversaire à princesse na motema moko eza ya camarade na ye soka pesa ye camarade na ye ba remarque c'est normal et qui risque de battre balé bazana ba bolingo na bango soki battre balé bazana ki camarade na bango c'est normal bala muninga na yeki na yoka ki place bato nganga ko zala rater c'est normal bino bo songo na bandenge bo zwela ki yango wana te ata bazana rando na bango ata bazana problème na bango ya yo nini na kati o banda ko lobela yango na bo intérêt na yo eza nini po oza na chaîne te yo moko na nzonzi ba benga ngo na passe il faut senga na vie pardon
bien pardon ba bengi ou bien opesi njoto na yo bien opesa njoto na yo ba bengi na nzondi ngango siko o luka ba vie mo luka na ndenge ni en tout cas tous à la bato so mo le na lobi mo na kanda on a lingaka te bato mibale ba o baza bien bakabola bango pa mwana moko boye oya bimi lobi wazata na valeur te ezalaka propre te yango ngamoko kovodor na lobaki ngamoko kovodor na sangashaki na eloko wana na lobaki no Barcelone melama pio Vanda princesse Vanda ngamoko na kozwa en charge ponga na zaka kovodor hein bongo na garçon mo balataka na ye bien na lataka te ke o tindelanga na sibisenga senga te bongo ezala kwa de king a billard de luxe akotaki na maison na yazo somba ba basket na ina mona ramta benga pen vidéo remitala na deux couleurs oyo na zolo ni couleur ninga bizoni surtout mibale o po meati tala sko batabungo Ken Mosengo no ma Mercedes na États-Unis wana Ken Mosengo tala bato basola rabelo kwa bemani mambo ozomwa lokwa ba glodi kitambala omona ki garçon mo kazo solo na yo na a senti ki a peso valeur ya musala na yo bato abongo nde ya mutu zoluka toluka te bataki soni remo yeba kite tala kuna boy remo yeba kite tala boy ezaka na ilo moko te etaka na ilo moko te hein ezalo kwa mutu mo ya kotonga gifleri pa na ngai na bise ki vanda na yo gifleri za camarade na ngai to beba na kate yo nde mtu koke otika nga na ye hein faut bata bongo pe na ye pembe na otanga ba tonga mutu escope otonga epoani aka camarade na ngasi akende tonga bato tonga nga yeza camarade na nga to wela kate ki na pesio lito ina yoki ye te bongo mabe bongo pe ndenge penga na yoki ye ne pe yo pe kotonga ngai pa bato ndeti nga ngemi ko vodo kotongi na nga na saka na nga déjà bien déjà bien na mon weekend na pesana ezaka na mo vantar te en Fegomar na mona ki iPhone isa kinga bien hein na mona ki penage na moka ndingo lobaki en tout cas kinga bien na moni penage ki Fegomar ata ba lobi mais Joristar na mona ki valise ki to kotindela kinga na mona valise wana en tout cas la kinga penage bien hein batinda na bango bo comprendre ndenge na kubisa valise keseni ça na lobi valise na maman na valise mona polémique te elo mo te. Merci beaucoup Balambitu International TV ba balinga remi ko vodor na ba balinga ngati ngana linga bino mingi bo bozokata otala bozokata ko commenter ça la ngate bien la sanké musala ezokende. Merci beaucoup na Fegomar o apesa ngata hein sponsor o benazoka mbongo na yatindi pena bohemi na tindi lo mbongo semaine o émission na yo ya mwana sefonga kumbisaka yo Ken Mosengo papa social hein moto za charge nda ko ba remi na charge of foot nda ko za lipa na ko batenga na kumbisana na bato bongo de king a billard de luxe depuis en décembre todo ça le logo moko ya munene ya molato en tout cas bato ba oganga mo ba ndima pena ba sentir ndenge za la kaka hein la pesi ba mbote na la bato nyo surtout mais s'abonner na International TV pour International TV tozo na ndinga mabe ba film kitoko bino ba ko tali ko sentir qui était oza film ba gabi ya bien ba makamne surtout les canaux International TV avec ya kitoko hein tout ça la polémique tout ça ça la biso mais tout la ça rende musala s'abonnez-vous sur le côté International TV qui sina c'est au monde ngonga mo ezana sur le petit kata mbala moko s'abonner pour voir ba biloko kitoko voir ba émission bien ba film bien ba ganga bien en tout cas bye bye na bino nyoso to bolinga International TV na biso bino mamote bye to kutani na émission sima bye na